Donc, mon dali. Et comment vous avez un mot, tout le monde a été un mot, moi, et le conseil, au côté, il s'appelle bateau, au côté, au côté, au côté, au côté, au côté, au Kobima nangai, on a bima, il fallait dans sa imitation.
ya ba journaliste ba ndaki na wa ah na bandaki la jour na bandi ko éviter Georges Mbana papa monsieur Sendengo bandaki o bandi Georges Mbana ali muto kongote papa Georges Mbana na leur wana ala osaba communiquer ba ngona tarabuna bande kwa bulingo sango pe maye bisima mukilimo Kongo na bali ta basuba kanisa esila ntoka nena mere yango evani kata libunangai na zoko koba wana maye bis Albert Benoît Maungu Maungu Benoît Albert ba yivite kamunde lomo na mboka nti ekolongwana mama mama na ntongo yo so liko kere sisi kumpenda mama mama na ntongo yo futa tena yo omata mangulo materi yo vale wa deserbajo sarate o kata materi te mangulo mayo materi soko bana klasi basisi yangona bandeke yo lela na nani ole wa bana kosisa ngose po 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 ngome me bandeko e sala ki wa somo alo tamo lo mene bana wa okina o zaira ngoyo na zaire zaki papa uti go so pension c'est papa Ambrose Mosete. Na c'est pas là là un match à foudre des rings. Donc moi là mon 7 à 9. Donc à partir de wanande na ye ya kumi papa Ambrose mon 7 à 10 ça des rings. Alors papa ça qui penalty na foudre. Foudre sur le fait de penalty parce que 1-1. Moi na vu mon 7 mon tabeta penalty. Alors via sur la radio. Tala nemoze pana nani nemoze pana masaka masaka sanini ari o tawa ko bagobaga masaka ari ta ko banini zo kanda ari ta ko ba penalty e ko bete yango nani zo ale a penalty masaka zo ko bete yango akolinga biso te utokala me zo ale na ko beta na bekisa ki wili mosete a beta match mayete soko ameiko te abi akolukesuka kolala alo alors, Baponi Peka, la capitaine de l'équipe Baponi Willy Mosete. Zorande Willy Mosete a repoussana, Mwana Wangai. Mosete, Mwana Wangai, Apotanga, Lokolo, Moko, Zorande, Motonga, Rafael, Zorotala. Mosete, ce n'est pas possible, Willy! Ah! Oh là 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 là! Wana Lugaki soutena, Yoki Mbalamoko, vie oya kikongo bandi bambangi dikongo ya sole samu ekipe ya deringa dikongo ina meturama na mwana ya bangi na beto mosete mbombo wili mosete mbombo wili mosete mbombo magamba mikolo yo bandiko soko tokoloba Zokande zalipo ya bopekisi makelele maemaze kobima Buwela niboko kwa kuzalate Nzoka tobongisa mokili mwabiso mwe Esoko nazekulu babu ebi eze mongongo ya nani Zokande boti ya matoi mabino Nabanji nde toyokani Mbako yokana Mama mongongo nani wasi Mosengo nani Mosengo pasi Ah, Laurent Monsengo, on applaudit très très fort. Merci, mais alors, il y a un joueur qui est en arrivé, c'est alors le mime. Ah, on a dit que c'est un gando. Il y a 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 un gando. Kokobai, ngena eli osangu, ngena renga ndo animale loya zaka minerale, donke marinale. Na renga ndo nganda yena guma kasi. Ya ya ya, bisi ngabe, mengando, pinubulewa ngando, bisi para bisu ngando, ya ya kabatu. Yopo renga ndo, ndo kabinu na ngando, bulia na kabinu na binu bozari mweme, kote. Tu es un peu plus de temps.